ba ndeko balandi ya Alpha Saki Channel chaîne oyo endi mama oyo simbi Kinshasa na Ngonga oyo émission oyo et kangi confirmé artiste nyonso comédien pe bandeko nyonso ya mboka Kinshasa bandimi yango Alpha Saki Channel émission na bino ya mukola lelo toza bongo quelque part toza na invité na biso boko découvrir mukola lelo pona ba surprise ndenge zo continue toujours le lope tozane lenge mobali moko alobi ye pa otika la si matin ye pe mama alakisa ye kolamba bongo a sepeli kolamba toko découvrir akolambe la biso nini kasi avant tout tozo senga na biso bandeko balandi ya Alpha Saki Channel toye ba toujours na ko s'abonner massivement na chaîne na bino oyo bo mesani na ngo mingi eza bongo Alpha Saki Channel eza bokamba mi ya mama Alpha, la reine mère Alpha, c'est mon boss. Ah, et c'est mon mingi. Tout l'anda, tout découvrir, invité à mon collègue Lilo, dans le bas mingi. À suivre. Comme
Kaka ndenge na uti koyebisa bino bandeko ya Alpha Saki Channel toza bongo lelo na ndeko mobali o bozomo na liboso na nga kombo na ye eza bongo Jonathan. Ndeko Jonathan mbote na yo. Mbote papa. To sepeli na invitation na yo na mokola lelo. Nini obongiseli biso ya kolamba na mokola lelo? Ah mokola lelo. Abongiseli bino bo découvrir repas na biso ya mokola lelo tozo lambela bino. Ndunda oyo babengi na monoko mboka ya baluba mujibujibu babengi ngo bisumu kingedi eza na ata 4 kombo mujibujibu mukingedi na province ya Congo Central babenga ngo sweki babenga ngo laba babenga ngo pe mwengidika. Donc malgré ba différent non ana eza toujours eloko moko eza kaka eloko moko. Ok toko sangisa yango na bitekuteku toko sangisa yango na bitekuteku apart yango biloko toko tia na kati toko lamba yango na solo toko tia solo na kati baluba mingi ne ba prefera mingi kolamba yango na solo esuki bongo te toko tia yango tomate na biso ya mbuma toza na tomate mbuma toza na litungulu na biso toza na pilipili ya mubesu pilipili na biso ya mubesu toza na ndembi toza pe na mafuta mbila tokola mbona na mafuta mbila apart yango tokotia pe lisusu ai na biso apart yango tokoluka to tokotia yango pe mbisi ya kokauka oyo po esala mwa seven more na kati po ya accompany me toza pe lisusu na eloko msusu oyo tokobakisa mpanzi na yango tokosala yango na kuisi na biso kuisi na biso tokosala yango bakalinga toza na kuisi na biso oyo tokosala yango mpanzi eza na huile na biso yango tokosalela kuisi na biso toza na muscade toza na celery toza na babiloko na biso nyonso awa ai biloko nyonso ezali nde yango tokosalela mopanzi mpona kuisi na biso. Ok bato nyonso bato ebele baevitaka kolamba yango mpo ezalaka mosala ebele yango nde eza boyezaka na basendesende moko boye esiko lelo tokodekouvri ndeni basalaka yango sala yango na basinga nango oyosala oyolongola basinga oyo yango nemite elongolaka basende na makasa nango tina nzoto nango to otiki basende wana ebimisaka yango mpena kitoko te omona bato badelaka o mafuta ekangaka te mpo na nini mpo basala yango batikaka basende wana ntango obuka banzete boye fos assurer ke basende nyonso oyo eza na nzoto nango elongwe mona ke ebima malamu mingi to komisi kona etape na biso kosala ndunda na biso mpo tolamba yango nyonso esika moko tokosangisa yango nyonso esika moko tokolamba te oyo tolambi apart oyo apart te tokosangisa yango nyonso esika moko
na biso to sulango na maya moto. Bo eza biloko a vivre frais. Bo sulango na maya moto pe bimisa ba ba biloko ne so ba chaka chaka na kati wana. Bo maya na biso moto. Bo supango kati ya kuzi. Bo ibimisa bimisa biloko ne so wana. Bo skoto sur la cuisse na biso na maya moto. Pour ébimisa bimisa cause à la formol tout banini tout banasco ko tokisango avant tout kadinango ko tokisango nan tout kana mayi voilà ben pis na biso ay tout ça. On a couché la bichou tout en haut. C'est un bon moment. On a aïe, aïe tout moulu. C'est comme moi. Katine d'ambou. Oyo, je suis dans la piste la bichou. On a mis un peu de temps. Vraiment faut à la prudence dans le pot et à ma belle mingi. Oh, déjà troisième fois déjà en goyo à le chocolat. On faut à la pinza prudent pour si noté au lambang au mais pour ça au lien au ici du pot bandeau taf n'est ma belle. Faut la dire à la demande au pinza malin et malin. Il y a une chose la boue au long la basalité. Moi, je suis un peu plus de temps. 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 Katango pe malamu.
pousse na biso ebeli to komisi ko na étape musu ya okitsango ko na okali kalungu na biso na moto musu ko tcha uli na biso tcha ko uli na biso na na kalungu po to kalinga kousi na biso biso na moto matin la moto tous les motiers que tu casses et qui tinde tu tiens babilo comme sushu au scoto préparer déjà solo na biso tout ça l'ango pour nous d'attendre ceux qui tapouna avant tout tiens un bloc connais tout tiens solo na biso mbamo kona kati tout tiens un bimbati photo pas solo l'ango pour écouter la banyama na kati photo iba pas solo ni aso on a moins mal il faut coucher dans la pimbé qui est l'année que mon amour est comme un rouge voilà et tu vas moi tu m'as la page pour étudier tu cata qui en haut je veux qu'un discours que tu es en haut dans Katia Luna na biso Luna na biso siko ekiti deja kutoka solo na biso akacha ndinda kati pour contribuer puis la moi ça vient rien dit dans le bichou la bichou c'est tout bien là haut parce que nous l'avons vu Kitty pour balouler un peu dans le chat la fouta l'ongwa la vidéo comme ça. Tout ça m'a foutu en bille à peau, tout ça ici on a ndunda, vite écoutez. Mais, bah tout monsieur, ce PC, bah là, moi, il y a pamba, bah tiens, là, bah on prend route, bah là, bah on va y a pamba, bongo, et les karatés. Mais, ah, tout ça m'a foutu en bille à peau, il faut, tout ça, on prend ndunda, ndé, tout ça, nakati, vite écoutez. Pour moi, on a mis ça, fait tout ça. Alors, c'est comme c'est béli, c'est qui tient en ce coyo. Pour me dire, c'est en cas. On dit tout de suite en 4. Le ballon peut s'en aller bien. Le ballon en haut.
Oui, bandeko balanzia Alpha Kitchen bouti ko bongo ko mona ndenge ndeko Jonathan auti ko lambe la biso ba procéder nyo so auti ko laksa biso so to respecter yango résultat e ko bima oyo bomoni ndeko Jonathan to moni aussi si déjà ko lamba malo bombo ka lelo to bongisela kibino repas oyo bozira ki mingi bo découvrir biloko to la mo ko la lelo ezali mujibu jibu oto la kisa kibino na ebandeli ezala ka mingi repas oyo eza préféré pa baluba baluba nde balinga mingi kolia yango
Donc tout l'ambiance est vraiment le coup la balouba, ndenge balamba kabasang sarana nous d'habiter écouter coup na solo na kati. Donc bisonya surtout bayo to yebite auto ignorant pendenga kolambela. Yango wana to la kisibino bo apprendre bo hésiter peut-être ko aimer pour beaucoup mona disu biloko ebele auto to ignorant ka un peu ko sale là. To koye bayango to koye ko la yango pe disu kolika. Siko awa repa na biso ebeli. Tout ça déjà ben invité na biso na table. Comme ce qu'on attend aux photos servir ben invité na biso ba ba pe ko lia yango ilieli na bango nde ko découvrir que biloko yo lamba mi penza malamu mini koleka. Merci beaucoup. Elo ya kitoko makasi vraiment kizaka ke logo to mona ka wana mujibu jibu ndeza kitoko makasi vraiment boni misa na bato ba otala mais en tout cas bo s'abonner vraiment pour noyer ba mingi mingi concernant ba recette cuisiner au bon ebité vraiment maman vraiment merci mingi na ba initiative ya bo pambate biso mingi ba congolais to za pamba na ignorance ya koyeba kozanga oyeba comment kolamba biloko etali ya biso biloko lokola ya biloko na biso moya mboka to wela kolia biloko ya libanda ka biloko onera na ba carton ce que to ibine ba sala rango vraiment na ko inviter bino bande ko na ba utala na ndaku ya koya ko s'abonner vraiment massivement na kati ya chaîne ya biso yo pona koyeba beaucoup plus d'informations concernant kolamba. Mbote mama, mbote papa, to ko ki koyeba kombo mama. Comment la maman Lydie la Rose? Maman Lydie la Rose. Maman Lydie, tu es mon ami. Moi, je suis Jonathan, à l'ambre de Moudibou Djibou. Tu es mon ami. Au moins, on est venu et que maman est en train de me faire des choses. Bon, tu es en train de me faire des choses, mais maman Lydie, c'est que ça grave. Ok. Bon, je suis en train de me faire des choses. Moudibou Djibou. Moudibou Djibou, je suis en train de me faire des choses. Ok. Donc, on habite écoutez, Mbote ndeko. Ah mbote papa na wapi? To moni yo parmi ba invité ya ndeko Jonathan. To ningi to ba kombo no ezanai. Kombo la nga ba benga nga Alain. Alain, ndeko Alain. To moni yo na table awa po ozo lia recette na biso traditionnel. O moni yango ndenge ni? En tout cas, c'est ma première fois de kulia. Elo ba bingi bidi bidi. Ila mina ndeko na biso. Mhm. Mm mobile. Mhm. Bo ngona comprendre ngo eza kito makasi. Et oui, bande de Kobalandi, Alpha Saki Channel, Touti Bongo Kosisa, émission de Bissou Mokola Lelo, Toutaki Kosala Nandeko Jonathan, Bomoni Ndenga Lambeli Bissou, repas traditionnel, Oilia Maka Nabaikolo et Bele, Oba Bengi Mujibu Djibu, Ezanaba Kombo Bele, tout, Ezo dépendre na ba
tribune ndenge to bengaka mais goût est toujours moko ndeko Jonathan to kombo na suka émission na biso moi conclusion pour na émission ya lelo osomba ki nini nini osalaki lelo to bomisela ki bino repas ko bandana e bandeli ba yoyo ba yoko kute biso na katikati to bandaki na kosomba mujibu jibu oyo na munoko ya baluba babengaka mujibu jibu na munoko mususu ya bandeko ya Congo central babenga ngwe mwinika et puis to somba ki mujibu jibu to sombi ndunda bite kute ku sombi solo sombi na ba epice mususu tomata mbuma bitungulu mwa ai nde to sangisa ki et sa les recettes na biso ya repa mukula lelo to sangisa ki ango to chaki mwa mbisi ya ukauka na kati c'est qui fait sous moi et le comoro est acquis pour mes ngwana puis au tout kalingaki peut tout ça dire on a moins fufu pour mes les recettes n'a bichoua mon collègue donc mutunyos tuoyo adini koye barolamba biloko oyo est traditionnel kokende musikate usana kende ko s'abonner oyé kola ebélé et pas maman n'a bichoua Alpha Kitchen ne oyé ba makambo ebélé oyo un peu to ignoraka tout le monde rencontre la musique, tu es baraté, le lien quand il te roulamba, bayo, baza approprié, baza vraiment on a disponible pour la couleur qui s'abîme au bazali. Bobanga na binoté, boya et belé, bo s'abonner massivement, bo romon na bamba kamu belé, oh bo romon na la musique, bo baraté, tout ça n'engenini. Bo romon na yango pour bo découvrir déjà, mujibu jibu lelo. Donc lobby, bo go découvrir ici bilo comme sous soi, bo romon na la musique, bilo ko ana, neti kara neti neti te, bo goye bayango. Donc bo go comprendre yango pe belé, donc na bengi bine belé boya. Na pesi merci mingi pa ya mama na ngai Agnes Nkita oyo asala peke ngai na yeba iloko oyo naza nazo pesa lilo donc na pesi pesi su merci mingi na bande konyos to oyo ba yebi ngai bisikana so bazali en tout cas na pesi nous merci mingi. Et oui, nous voici arrivés à la fin de notre émission ya mukolo ya lelo oyo tozala ki bongo réussi pa ya ndeko Jonathan kotala yebo yaza elenge makasi mais ko mekabilo ko alambi recette traditionnelle babengi bon mujibu jibu. En tout cas je vous assure eza malam eza vraiment malam bon mekaka kandenga expliquer biso ba étape nyonso wana bokozwa les mêmes résultats oyo ndeko Jonathan pesi biso bon soki bo sepeli na émission ya lelo balobi bo pesa merci et pa ya la reine mère babi maman ya Mama, la reine, mon boss, babi mama, tout ça toujours bana. Mama Alpha Kitchen, babi maman sur la rana dollar. Ya, tout c'est pili magasin maman. Merci mingi na motema ya mama Alpha seiza bongo papa menga topesi ba mbote bele siko zali topesi ba mbote mingi na ndeko na biso Nadege o azwa ko sunga biso na régie finale. Merci mingi et pa ya équipe Mobimba ya Alpha Kitchen eza bongo zip image bongo sacré mananga pazala ki pembeni ya tika la raté toujours sima bos abonné massivement na chaîne na bino bolingaka mingi Alpha Kitchen babi chaîne est confirmée déjà et confirmée pour mingi babazne ki ko douté mais bon moni lo lenge kandi ba artiste na bino pe ba ndeko nyonso ba ndimi yango Université populaire a batanga ka ofele yekola ofele oyeba kolamba lelo so babenganyo na nda opoyebe olamba te foti nao mara mnyo seza na telephone YouTube so kokoto komi Alpha Kitchen ozuba émission ya ndenge na ndenge ba repas traditionnels ezebele ba bito kokota même petit pa bandeko na biso ba Swahili bandeko ba Congo loka bomoni ndeko Jonathan lelo ba luba bo contacter biso na Alpha Kitchen boza bongo de cité Kasiponanga na pesi merci ming à ma famille la famille Mumbela à ma famille Yalala ainsi que ya motema ya Onil Zola Zip Benedict Massamba bye à la prochaine.